kilioyo na monite na tangina histoire ya monde na monite na lukina yemba pete tose faut passer ce nuit je n'ai pas pris non plus entendu parler oui encore kalala yo sorcellerie nationale atana oyo ya international papa na yo kisangwa banza mamo kilo yo mokota kufa se kwa lokola yo yesu nanya voyage a lokola yo nanya wako kamino ya wanzambe uni masomo ya ekusu ponanga okufa se kwa poyo za nzambe yesu Kitanase Ola tanto to poyo bikisanga Ukitanase pozwe sikananga Ufuta nyongo na manzambe nanga Yesu Uzanzambe Okote ya okani na yo Uzanzambo bongwanite Yesu
ma olamuka abima ke malamu. Mais comme nzambe na biso nyo kambola gloire na mototé. Lobi na ona tongo baya baya kokuta bangulu ba se pelisa mutu ya nzambe na bango. Yango bien aimé batona bakoma o biso de l'air ngulu té. O mi ko mbe kota na ngulu. Mais so bino bonya ra ngulu té pomu mo mbe kota na ngulu. O mela mai té. O mi mo mbe kota na mai. Yango to kumisa nzambe. Kwa kufa aseko abane ngulu.